Action. Ok, bonjour. Nous avons notre fanatique Nanga. Ben, bolela ngwasuma yeyo. Ngwasuma yeyo. Bon, continuez toujours que s'abonner à la chaîne la bino ngwasuma officiel TV. Déjà on a vraiment la chaîne la bino chaîne de Minamini, la chaîne la bino bolanda émission oyo. Émission oyo ça la moi si ta la ça la mon bien. La personne va voter ma casse mbote belé na dani chimanga mobala mwenda sana sima caméra mobala les dodo la personne va mbote le na émission na zanga mon côté le na zana maman la biso maman la grande bien zana maman la grande donc émission auto linaka mingo epesa ka posa ezindaka moi ça bala ezindaka moi ça bongisa le penat na zanga mon côté na zana maman la grande. Maman la grande, bonjour maman. Bonjour. Bonio. Bien, nous sommes ça. Maman la grande, oui madame. Il y a solo. Zabo sala. Zabo sala. Asala. Asala, kanga yo sala ndeto kana kitala ye ada to ebit. Zama sala kana ndeto kana kitala makati. Ada mutite asala kana ndenge to kana ki a continuer toujours ko sala, a continuer toujours. Maman la grande lelo to so la vraiment mingi pona moi si. To ebi ke émission na biso to bela mingi sur moi si. On a ngina toutes les questions moko. To kaka bon peut-être dans moi si mais na mingi so na zani na posa yo répondre à biso surtout. Moi si azawana pona on s'épelle ça mobali. Moi si azawana pona on s'épelle ça mobali, c'est que pour ça moi si mobali phase a toujours ne singo. Pour ça moi si mobali a qui na ba penser mo ka na ba kasi mo so moi si nazana il faut effacer ba makanisi. Parce que biso nyo so toujours ngato yeba lelo. Moi si akoki ko sala ndenge ni pour s'épelle ça mobali na katanda. Merci. Na mutuni ngai. Biso basi pour na moi si na ko longote. Oui. Biso basi toyebaka te oyo tozali lelo soki banibane biso baobima libanda eza ke po toza na boyebi te ndeti na ngai na kopesa bino bafandi ya bino yango ndeti ngai conseil moi na kopesa bino fo ya liboso fo kozala ano na tendre mpe mobali lelo ntango mobali azolamuka keke soit bobota eloko ya liboso tobika mobali na ngai aobima mpe mosala fo mwasi alamuka fo abongisa mobali na ye atieli mai na douche mobali asokoli aponeli bilamba mobali alati abongisi mobali soki mobali asepelaka ava bimamela bute oseli ye ameli ake mosala nsima yango otikali na bana obusi kolanda ozwa soin ya bana bayebaka te azana mobali mobali olalamuki ye akuta yebi te kaka na pongi mais mobali ayebi kuti ke na ko kosala nini po nalamuka nabongisa mobali nanga ke mosa ayebi yango te pai mobali akobongama ye aza te mobali aolata aza te mobali ayebi kaka mwasi nanga kipa te atikelaka kaka mbongo quelque part yakita kolamukaka atali kaka place batiaka mboka yango yango monaka mobali akotala ke mibali baza babebe mibali bakola te. Oui. Mobali toujours alingaka kaka biloko mo boye asenti ba biloko mo mpona biso mo basi na bango. Tango oza mobali mobali bien moi mobali azima bana eza te. Ngai ndeti ndaza problème. Mobali nanga koza akine musala. Tango oya mifuna ya mbai. Funa lumai feste. Ngamo kufuna ngamo kufuna lo na zwa toke na tele mai na douche mobali asilisi asokoli na servi tango lia ngamo na zana kuna ulumani ko masolo kama masolo mo esala ma bien lo mo tumba na osiso nga sa jete nga la ta bilo amikusi nga pena pesa kapena mobali fo ozwa pena pena ozwa okelenge la ta pe bilo amikusi Pourtant, on va en aller dans ce moment-là. On a posé le roi de la quitté. Dans le cas de ici, on fait un bouton. On va solo, on dit go. Moi, va jeter. On fait un bouton. Moi, quand c'est quand c'est le léger. Après, on fait un bal, on va jouer. Ça va bien. On se lance au bal. On se lance le quoi, on va camarade. On va
oncle no yo no ufanye mobile no yo bapwa bene Considère kaka. Bolinga bongo te. Zaki bongo. Maman la grande nina tout na boya. Parce que ezala kaka obligé, ezala kaka obligatoire. Moi si na metu fuka abalaka mobile na. Oui. Sur moi so ayi balola mobile te. Moi so ayi binete comment ko balola mobile na ebiti. Donc balola mobile ya mo ndeni ko balola mobile. Comment? Parce que na ebiti biso nyonso titokola ka tu neti ko bantimbo kamola mona na yebi ne babina baluba de babina te. Oui, to yebi. Mutu nyonso yebi ndenge baluba babina ka bantimbo la bato babina ka balola ka. Qu'est-ce que balola nyonso tu yango na ti? Nyonso tu yango na tongo mobala lali baji ona na yo. Isala mapasi ne na camarade nanga moko de asiye pasaki na ka. Le basala na mobile na ayeba ni mabana te. Akukati vraiment ayebisa ngai. Atoko ngande na pesa kama kapo donc alakisa lelo akoma pena ti abatela grande pana yo. Donc moi si faut yeba osala effort. Faut osala effort pour bakangu bazo espace te. Ok, tu sais pas maman la grande, mais nangi sur la question mon couple, ou ba fanatique ba sengenga na so na yo, na meka ko tout non pour ba réponse na. Maman la grande. Et ça va se belé na mbaye ba musala ba ko sa na mbetu te. Musu azana na mbetu so sala la kia ngali na ko no mto kufa. Musu azana ayibi na eteke na banda mobile neni ni so mobile azali na likansiona te comment na ko sala pour mobile nanga akota na penser nanga pour to passer dans to passer des rapports sexuels to ça ne ba bolingo na biso quoi. Moi c'est musu ayiba te comment ko démarrer yango. Donc na éviter okokolo banini pour na basi ya bongo akosala ndenge ni pour ayebaka ko démarrer parce que mobile ka te muto ko banda moi c'est pas ça pe na droit ko banda siko yo siko ko yebisa moi si ya bongo ndenge ni o akokosala ko yeba ko banda mobile ne pour na rapport sexuel. Merci. Bon, yango ka likamelo baki moi si faut lingaka osala effort yeba na tamboza na mobile na chambre que soit ta mobile aki na fatigue. Misusu omoni ko kokoloba te ba geste mbeto ezali pa mobile lali yo saka kaona pour ko pesa masoko no donc osipela mo peke zota papa pena ya sokoti yo no pesa ka li sokote na yo ozonka talisson pena esika ya ngwezali ko baluka ya lokuta donc o baluka pour ba soko donc on est tout kaka tout wana donc atazaki na pombe olamuka atazalaki na poni alamuka opesi kapusa atalalaki te bozali ebe bosula mobali na yo moko ba mama mobali na yo moko vraiment oyo question na nini yango des problèmes oyo question na nini yo pena poni oza na boso ya mobali po kozwaka mobali na yo bebe okarese mito mabela bato oyo wana nyonso te ya opesa prostate ntango osabo oyo o toucher o tiens on a eu mais et puis ça va passer pour ndeti nga vraiment et puis tu mobile na ngai so ko ko bimana bande et puis maman la grande a trop sira aza trop sira maman la grande bo éviter so mobile ko banda o sala ga nini pose ala trop sira bon parce que kota bima uzala na été o sala ga ndenge nini o vana mbano ndenge nini pose ala fana mone pena oza pena na mutaba la grande na moni yo oza ma trop sira oza ma trop sira na mbali na o parce que pas ça bima na bi ki uzala na été mais ba trop sira belé on sait que yo vraiment o pesa kabilengi jiti mais moi c'est que bena koto wana bena koto mbeto le koto ba des fêtes té o pesa kabilengi na éviter le bano yo koto wana na éviter elegandeni nani ba ho mina suka pesinga na mobali pena ni na benda apesa bo pika po amona mbandi so mobali za kudesi ndio watu tekumite la grande ya solo na inga sala jete na sala ka jete inga vraiment na sala jete donc oyo ayebi ke azade ba tsena nda ba bale yeba ninga mwana mobali yeba conseil na pesi yo luka oyeba bunda ce qu'on soit évité faut ça l'effort faut ça la peine fort au bundo yeba pour ça côté na mutu lokanga
Aussi que nous avons pété. On a, elle y est on a. Oh, Eh, na makasi. Oh, t'es bien. Na makasi na bangati. Eh, na bangati. Donc, baza mayele. So atiki vide, on sukula nda kwa tata dieti. On a nazana de. Na sa jidwa so kutu chez ça j'étais. Bino basi msomo na ke. Okuka. Yo so baruka na moko mpa so bitu ka ko lebi. Conseil na mpepo. Bale mati. Foko. Pesa ka mba tango lo songa ba mata na olamba ba na. Lo no olamba dimanche de amba la limita va na ndako na olamba. Tala. Olamba mais on pesa. Donc na. On t'a dit biloko. Na jina na jimini na. Hein? Sinon, donc il a servi. Il a ça ma colo. Après nous sommes dans 600. Donc la pesibino pena dans la bino bino vous avez le bain. Ouais mon gars. Et droiti kamoko. Tam so banga kadina soni. Biki gilet ezali. Kwa fond pena dinoso. Otika kuvuko oza facilité on ba lokota yo moyen ozuka très atelier pesa o kama makasi bitu makasi encore bino basa mandefu bomuna na boza makasi kotwana bino bosaka na te basa mandefu basa kitoko basa basa mbishi kwa eza kabu eza vraiment bon donc maman la grande yo mo pena c'est non yo mo pena faut sortir pena qui ça va pour combien bon tout ba eza vrai ngana le bala ngati na ngale ngabanya ka yemo mpere na lembi to sis mama siko o se pela ka njoto mobale za nene to mokie kuna mo bon obi ngai na comprendre lo mo mobali muso ko se le kwa mokie ezaka se ba ibaka kota ndi mosi muso so ma pela ni lo munene ai bi lo te o le o so sino lo ni lo kwa munene donc mobali ka difu nena wala baka basi basa before bino pe mbali bosa before atele ko neza mokia ai baka ko kota ndi mosi ya onde makamo. Ok, ma fanatique vont s'abonner, vont s'abonner na Nwasma officiel TV, vont s'abonner na Nwasma officiel TV, vos appétits prinza, vos s'abonner. Maman la grande, na éviter ceux qui ne le basou que coco zala. Conseil au coco ça na bato landa yo numéro de téléphone. Conseil des na uzo pesa bango ba yebi de ba yo ki ko ngala lumbi. Mais na lingi bino mingi. Pas ibere ezaki bo me bo changer et ça bien. Ngala grande numéro ngezali 00 10 43 85 017 plus 243 85 070 14 04 plus 243 85 017 c'est numéro dans les 085 070 14 04 085 070 14 04 donc au hasard pour ça dans numéro dans la Vous s'abonnez. Il y a bien le sac où il y a télé marqué na katikati et télé marqué sur télé minza meka mutakita na télé misi ya muboyamba. Bye.